Bonjour, Sali Bandeko, Sikanyo Soro Bokozwa, Libako ya Kolanda Biso. Yabino MKD Opra Mama Yabane Bele, Nde Aili Susu Lelo na Banda Konabino. Yasolo Bandeko Bolanda Rabso, Osav Maming Deva, ba poste téléviseur Nabino, Deva ba tablette, ba téléphone Nabino. Pona Kolanda Biso chaque mardi, na 21h30, heure ya France P Congo. Pe na chaque mardi et jeudi, même heure. 20h30, heure Angleterre, puis 21h30, heure France, puis na Congo. Ya so bande koza vraiment ebele. Na osenga bino bo liker, bo commenter, bo partager mission na bino. To ila rabino toujours ba sujet o poto partager na bino pour na ko réveiller toujours conscience bandeko. Pour na ko réveiller toujours bobiso. Pour na ko réveiller toujours makamusu to se poser la question mais to sera ba yana ngote. Lelo nga na elibino sujet moko eza vraiment très important. Eza sujet moko ya bien to ko meko partager ensemble. Boko linga boye ba sujet yango eza nini pe eza ndeni. En tout cas, yo mtozala mudali boso s'abonner, liker. Pe zora déjà vidéo bana déjà ko partager kango parce que sujet yo eza sujet moko ya bien vraiment réponse na ba question na yo okoza vraiment na esengo vraiment ko landa vidéo kino na suka pour vraiment comprendre ma sujet na biso to na poko lelo na ko senga na tikala vraiment na vidéo landa live yo kino tina suka liker commenter tia ba j'aime et que ça vraiment bien ya solo bande ko nga sujet na memeli biso na poko lelo ezali sujet moko vraiment eza vraiment malamu mingi sujet yango eza nini sujet yango ezali ke moninga akangi moninga na endoki ayibaka ebana na libumu tout le cas to découvrir sujet yango na bino là avant que na bana na opesa vraiment mbote na nga na mama Sylvie Mode na kati Allemagne vraiment na PC bambote belé les grands couturiers yé vraiment DJ même magique azaf mal maboko moko magique soka simule la bana na baka mon mesure na pese mama mbote sika zali na bosante ba mama capable na komona mama Ida na komona mama Kati na bosante mama kilo ba mama Madobi Londa pe ngai moko na sana kati ya coupe ya ba mama capable to pese na pese no ba mbote bele sika bozwa mi bébé chéri ba mbote na yango bébé chéri madika na kati ya Londres na pese ba mbote bele na bosante Tantine Mireille Kalou na kati ya Londres boza vraiment ebele bolanda biso Christelle Samolang na kati ya Paris Dadi Poa ici kozala na kati ya Europe bambote na ebele Violette Poa bambote pe famille Poa bambote na bino esika bozwami so na ke na Afrique du Sud na mona ya Mbuta Mozama ya Paleki Mozama bambote ebele na kele états na moni ya Mélanie Mozama bambote ebele na bosante ya Tete Bubu na kati ya États-Unis. En tout cas, vous allez à bino va soutenir Rabiso, bino va bolanda Rabiso, bino va plus so courage ya rosa su musala oyo wana komona Shadraki Makinis. Ya so bandeko to koti mana sujet na biso ya lelo, sujet na biso ya lelo to solo bela ndeko mwasi oyo bakandi ye ndoki ayibaka bana ya muninga na ye na libumu. Est-ce que c'est solo? Est-ce que c'est lokuta bino peta mbolanda nga boko pesa biyano esika bozali peta pesa bino bokuta na likambwana peut-être pesa boyoka lisolo ya bongo bo pesa vraiment biyano na bino bokoma ngo na ba commentaire bokoma yango parce que tant bande comme ça ba la vidéo peut-être bazana ba même problème ba ozope solution na makambo na bango ngai na kokate na ebike o nga na kobimisa kati na nga par rapport onde na solo na ndeko apesa nga sujet wana ndenga pena lina partager na bino ba commentaire na bino ko ça été et pesa souci idée na mingi na kata sujet o efungola pe sous sujet mama classe vang monene ya MKD Opra TV ezalaka yo na yebi ko kozanga te kotika pe commentaire na on a se ya vidéo oyo pour toujours tous partager eza toujours doka na ba sujet pour to partager biso mo pe pour to tirer attention na masolo ya boy elo me pusenga pe suna beta lisolo ta ndeko apesinga po ngamo pe na kutana nango na kozonga pe mikolo ko yanga pe na kobetela bino pe lisolo na nga na kutana ki nango eza presque masolo ndenge moko nga pe na kutana mama boy yo pe sikozo na peut-être pour kutana lisolo boy ndeko na pe peut-être kutana betela oketela makambo nga pe na kutana nango peut-être yo pour kutana nango yo tika longa na ebiso ke to yi meka ko partager lisolo ensemble lisolo ni na memeli biso na poko ya lelo na poko ya lelo de na uteko lo ba sujet na biso za ke ndeko yi barabana na libumu est-ce que ça peut na mutoko ko yi babana ya mutu na libumu tina libumu na yo obendi na libumu muningo tiepe na libumu na yo est-ce que ça la mak est-ce que ça possible na osenga la bino ba ta spiritualité boko milanga pe na se ce qui est possible mutu ko kozwa mwana na libumu mutu atie na kata libumu na ye
bandeko nanga ndeko mwasa na lobi to baptiser na kombo ya Jeannette pona to beta kalson tozo benga ye Jeannette. Jeannette na Pauline. Jeannette aza o bakangie kindoki, Pauline aza copine na ye. Ndeko Jeannette azaki ki camarade na ndeko Pauline. Bazo matin ebele bazaki vraiment ba camarade mais pourquoi on ba célibataire. Ndeko Jeannette azali na mwana moko, ndeko Pauline pe azaki na mwana moko. Bazalaka ba camarade, bazalaka ba camarade ti ndeko Jeannette aye kozwa mobali. Abali akomi na zemi. Ndeko Pauline esika azalaki abalaki nanu te. Ndeko Pauline aye kokoma na zemi, tanga aye kokoma na zemi avant que abota ndeko Jeannette azwi zemi. Avant que abota ndeko Pauline pe akutana mutu alingi ye. Tant pe mutu alingi ye bakota ba ndenge zalaka azwi pe chéri, bazo vivre na ye. Ndeko Pauline aye kobota mwana komi na 8 mois. Tant mwana komi na 8 mois ndeko Jeannette aboti azali ba camarade. Ndeko Jeannette azwi mobali avant ye. Ndenge zalaka azwi chéri bu aumelaki te akomaki na zemi. Tant akomi na zemi ndeko pe wana ta ya akomi na zemi ndeko pe Pauline oyo azana ndeko Pauline oyo alobiki bayibi mwana na libumu. Tozo batise ba komo bon poto quand même to pesa lisolo sens. Siko ndeko Jeannette ndem ta yibaka ndeko Pauline bana na libumu atina kata libumu na ye. Bazalaka bango mibale na bana moko. Ndeko Pauline na ndeko Jeannette. Tant bandi kofana ndeko Jeannette aye kozwa mobali. Azo mobali eumelaki te aye kokoma na zemi. Tant aye kokoma na zemi na durée ya zemi na ye ndeko Pauline pe azalaki aye kokutana pe na mobali. Aye kokutana pe na mobali. Ndeko Pauline eleki ba jour te aboti. 3 mois après ndeko Pauline pe aboti na ye. Ndeko Jeannette pa ebisi nga pe copain na kutanaki na ye tozo sala programme to balana. Jeannette alobi c'est bien bandi pour ça la préparation libala ensemble ndeka ezalaka. Bandi ko sala préparation libala ensemble bazo ko sala ba course ensemble en tout cas ndeko Pauline vraiment ba umela ite na mobile yango ba sala programme babala. Basaki 4 à 5 mois après ba sala vraiment programme basani babalana. Ndeko Jeannette pe asepela ki makasta parce que ba kokana tellement ya zaki na mobali ndeko Pauline azali na mobali te. Bana pe ko sa ndeko Jeannette bientôt moi masolo ba solola eza sou bientôt pour mobali mo peta ko linga ok na chaque fois pas moninga o aza marié te bino boka bobi ba o bazaka ba célibataire de ba qualifier bango mabe même so apete zaka na ngo bongo to mona ya za ndumba ya za bonzo kata za ndumba te par rapport ya tawana na azu mobali te o ka mobali na ko kizeye ndumba bavanda ka ndeko Pauline pe préparation ya mariage na bango. Wana siko mwana Jeannette akomi na 8 mois ndenga bete ninga so mwana akomi na ba 8 mois siko ndeko Pauline pe fo basa nini babalana na mobali na ye. Bazaki ma bien bazo sala ba course ensemble, bazo sala makambo ensemble, ba préparation, ba majorité ba kolata ndenge nini, fete koleka ndenge nini, to ke na luka salle to sala nini, nyoso bazaki vraiment ensemble. Bazo sala ba programme, bazo sala ba programme. Et tu as qui 2 à 3 jours pour ndeko Pauline balana mobile na sa mariage. Ndeko Pauline azali sous na camarade na mususu. Neza ka ki ba sa préparation bana ya camarade ne wana pe faut ba participer na mariage na ndenge za ka baza ba fille d'honneur ya mariage. Siko ndeko Pauline ayebisi camarade ne wana comment ça a besoin ça la bana suki kele pas Jeannette asala bana suki po na to dimne dépense ele que to futa ye ko makanga suki abongisa bana suki a diffuser bango suki babloma ndegana ele que to futa mbonga hier ye asala ka suki camarade siko ya ndeko Pauline azo balana akesko pe pana ye ba just ndeka za mando beta ba masolo so ka te ndeko Pauline musala ye ko kena ko tonga ka ndeko Jeannette o ndeko Jeannette ndenga zawana ko tonga ka vie amoureuse na ye na mobile na ye kotonga ka vraiment makambo ebele alobaki vraiment makambo ebele tant ce qu'on ndeko Jeannette ayoki yango et ça ndeko Jeannette passe ndeko Jeannette vraiment sika makasi maisaki 2 à 3 jours avant mariage ya ndeko 3 jours avant mariage ya ndeko et ça man ndeko Jeannette passe avec ndeko Pauline pour la nini yoko oloba makambo ngala yoki ezaki makambo ya secret oyo mutu mususu ayebi te et ça yo munazwa ko mundinga langa na betela ki ovina nga pour la nini okoko koloba makambo boye bayoka na bien te na bandeko ya Pauline o bayeki na feti bautaki ba pays mususu poza na kati ya Europe awa bautaki pays mususu bayeki feti ebende evimani tikoswana
en tout cas bayokanaki bien te ki camarade na bango mpe epanzanaki jour wana ntango camarade epanzani jour wana bavandaka na bango ndeko Pauline mpe esika azalaki basali mpe mariage na bango elekaki vraiment très bien mariage na bango mpe eleki bien mariage eleki bien eleki nango très bien mariage mpe esili ndenge ezalaka journée wana mpe eleki nango esili nango ndeko Jeannette mpe esika atikalaki azokontinue na mobali na ye wana bazokontinue na bango mpe baboti mwana mosusu baye kokoma na bana misato plus mwana oyo azalaki na ye kala oyo te babotaki na bana mibale avant makambo ebanda babotaki na bana mibale mwana ne moko abotaki avant mobali wana na mobali wana baye kobota lokola bana mibale sikoyo tellement ndeko Pauline esika atikalaki comme bango balingana mpe na mobali na ye ntango ndeko Jeannette azali na zemi nde periode balinganaki ntango ndeko Jeannette aboti mwana nde wana liboso bango mwana komi na wima bango basali préparation ya libala sikoyo ntango ndeko Jeannette aye kobota so mwana mosusu na mwana oyo akala na bana mibale aboti na mobali wana bakomi na bana misato place makambo ebandi ndeko wana si bakabwana mpe Jeannette na Pauline basola lisu te ndeko Jeannette na Pauline basola lisu te en tout cas babebana bakabwana parce que biloko nyonso basekret bana koyebisa na ndeko Pauline abana kokende kopanza na ye esango siko camarade oyo ya Pauline ntango bakundana na Jeannette nde abetelaki makambo wana nyonso yana makambo mosusu ko soki moto abeteli yo okosepose baquestion te directement oyebake intel moto alobi parce que yo moko na motema na oyebi ke oyebisa motu te mobali na boza na ye obetela ye te eza bapase na yo obetela motu te obomba eza na makambo eza intimité c'est-à-dire ezali makambo na yo moko ntango soki aye kokuta na camarade wana azwaki ye ndeko alobi nanga mama nazwaki ye ndeko nanga nde na bana oloba eza na makambo mosusu soki oyoki ko okosepose baquestion mbala mibale te ozoyeba kaka ke likambo soki ebimi likambo soki eyokani nga nabetelaki yango intel ye mpe ayebisenga wi intel moto ayebisenga boye en tout cas esali ndeko mpasi à partir ya jour nde na esaki bino bakabwana basola lisu te abandi koyoka basiption à partir ya mwana nde oyo abotaki neti ya mibale na poto neti ya mibale na mobali oyo asika mwana abotaki ya mibale na mobali oyo asika ndenge eza wa nga so nazwaka zemi te eza moninga na nga moto ayibanga bana na libumu azwaka bana wana atiaka yango na libumu na ye yango ye abotaka ngai nabotaka te bandeko na nga esali ndeko pasi na ville avandaka bato bazosepela na ye lisusu te apanza esango bato bakoma koyina ye bato bayina ye bakoma kolobaki yo oza motu mabe oza ndoki koma bino bato bokutani kaka na poto okendaka koyibaka mwana na libumu abi ndeko na nga esali ngai pasi me okoexplike nani eza lokola ndoto ya baba nana kondima yo nana koyoka yo akoma humilie akoma badumina ye yo moto ozolandanga peut-être osana ka wana peut-être si balobela yo mpe likambo ya bongo peut-être si badumina yo bongo peut-être si bakosela yo makambo modele wana ngai nakoyebisa yo vérité ezalaka moko conscience na yo soki oyebino likambo te kose dérange te kolela te komitungisama te tikalaka yo ndeko wana ke plus loin abina bazali bacamarade ndeko mwasi oyo ndeko tobatize na nkombo ya Pauline abanda koyebisa ndeko Jeannette ke nga nde naza awa na age ya 14 ans papa na nga alongolela nga zemi ya bamapasa nazalaka na zemi ya bamapasa tellement nazalaka na age ya 14 ans nazali na Afrique tokendaka kolongola yango papa na nga moto amemanga alingai te nabokola zemi wana nalongola ntango bake kolongola yango lopitala ya bachinois nde bayebisaki eke oza na zemi ya bamapasa ayebisi kutu ndeko wana mpe somoni kutu mwana oyo naza na ye mpo nazwa ye na nyokama wale bazali bakamarade nzoka te okenda kotonga abosana mpe paloba makambo na ye mwana oyo na nyokama mpo nazwa ye zemi banaye koya te so nazolala mobali namona lokola babisimbi bazalaka nga na katikati babiloko moko abongo zemi eyaka nango te eyaki na mpasi kutu mwana nde nazwa ye boye aza mwana moko ya bamiracle nandimaka te na vi na nga nakobota mpo naumela mibali nazwaka na nga zemi te ata na bino mobali ndeni na faux periode yango ndeni nazwaka na nga zemi te ake plus loin lisusu bandeko na nga bolanda lisolo oyo mama Clarisse Vangu yoka lisolo oyo Ida de Nejo boyoka lisolo oyo eza histoire vraie
eza ya kokosa te eza histoire vrai yo mtu ozolandaka peut-être so okutana na likambo wana okutana na camarade moko akosela yo makambo oyo ekomaki bato nyonso bayina oyo bayebi vérité te oexplike bato nana yango akoyoka o moto azoyoka o tobima ndoki oyo ozala na yo ndoki te oyo moto pase na ye abebisa pase na ye bato mosusu mpe tozala na sa mokilo nzambe omona atiaka o bana ebele te apa kolongola kutu zema bamapasa so tokozonga mwa nsima ndenge ya bana kobetela moninga na ye wana abi na Congo alongolaka na ozema bamapasa na age ya 14 ans ayelaka ye koya poto aye kobota mwana nde na liboso wana après aye kobota mwana oyo aza nango après mwana wana ayeka so kolongola zemi po aboya kobota bana batata comme garçon atiaka ye zemi yango azalaka na ye nanu prêté ya kobala ye asenge babala na ye alobi te ngai nazala nga prêté na kobala na ngai te episaki ekande ya bite comme déjà nazala mwana na ngai liboso aza na tata mosusu na boyi mpe nabota na yo ntango yo kokende na yo nakoma neti na bana mibale batata mibale nalingi na nga te vomi nalongola na nga zemi wana ake lisusu abakoli bandeko botala makambo oyo tala makambo oyo bandeko na ngai ntango abanda kolongola zemi na ye estce camarade wana mta atindaki ye peut-être nzambe apesaka ye kaka bana minene na vie na ye bamapasa na bana mibale wana ya moko sikoyo esi oboma bamapasa yo ozwa bana na yo esi oboma bango avant oboma déjà bana na yo avant déjà oboma bana na yo est-ce que eza faute ya camarade na yo wana yo esi oboma na yo bana na yo avant esi oboma bana na yo esi osikunda na yo libula bana na yo osalila déjà bana na yo cimetière avant lelo bokoma kokanga bato bandoki lelo bokoma komona bato mabe parce que vie na yo ezosimba te est-ce que nde camarade na yo wana est-ce que ye nde moto aza base ya malheur na yo tala nsima na vie na yo ndenge nini yo otambolaki mpe na koyebisa baparent ebele lelo boza mwana akomi na zemi mpo azotanga mpo boye ozwi olongoli mwana zemi mwana ntango akoma mokolo abali boye azobota te peut-être nzambe apesa ye ka mwana na moko ye esi abomi ye siko akomi kokanga bato bandoki alobi na ngai lisusu ndeko na ngai nabimi ndoki na mboko nazomona ndenge akoexplike bato te nakokalanga mpe kolobaloba mingi te ekoma totelemi ata boza na fete oka yo oyebi te kasi ntela alobaka yo moto oza ndoki ya vie na ye te yo moto oyibaka bana na libumu bana na oyo obotaka nde oyibaka bana na libumu na miniti oyo ndeko Janete akomi na bana na ye ebele aza mwana bana na ye ebele aboti bana na ye ebele aza na bana na ye 5 na miniti oyo ndeko Janete aza na bana 5 ye azaka na mwana moko oyo bazalaka nango ntango bazalaka baninga nde kaka mwana oyo aza nango akoma kopanza ye sango kofingaka epai ya bato kolobaka ke ye aza ndoki ye moto ayibaki bana na libumu bandeko na ngai me abosani kabetela ndeko wana ke alongola bazemi na vie na ye na age ya 14 ans alongola zemi ya bamapasa akomi soki na ba age soki ya ba 30 ans wana soki ba 30 ans aye kolongola susu zemi bongo soki bana nzambe apesako esi esili eza na bato mosusu na vie na bango babotaka kaka bana moko esili nango aboti kaka mwana moko esili eza na bato mosusu nzambe apesa bana ebele ata alongoli 50 zemi après azokontinue kaka kobota mutu na mutu aza na destin na ye na se ya moi oyo boti kokanga bato bandoki boti kosaliri bato boti kosaliri bato ngai moko mpe na oloba na bino bandeko na ngai nakutana mpe na makambo oyo nakutana nango mpe bakokanga oyo ndoki na likambo oyo oyebeli mutu na makolo te oyebeli mutu na makolo te boza famille te eloko te bokutani kaka na se ya moi na poto oyo bokutani kaka na se ya moi bakangi yo kaka ndoki mpona nini mpona kosaliri kaka personnalité na yo mpoka mpona nini esika bato baza ozanga valeur ozanga maloba okomaka bato bakoma kotalo na songa ya miso ata yosi moto ona okanga suki obi akanga mpe suki akoboya azomona keni oza ndoki peut-être bana ko kotikolo bana peut-être bozala kozala anniversaire ayaka na bana ne pa na yo omona bo achange bana moko ayaka su na bana na ye te ayaka su pa na yo te mpona nini oza ndoki mais en soi yo oza na yo ndoki te nde baloba lokuta yaka toujours na sincère vérité eralaka na makolo bandeko na ngai boyoka lisolo esili te ye kaka ndeko Pauline wana abosani abandaki abelaka aza na myome aza na fibrome parce que ntango bazali baninga moto ana otikala na mwana so ya koti hôpital kaka ndeko Janete wana myome na fibrome ederangeake makasi abi soko azolela okondima te ke aza malade azalaka malade soki bapériode na ye bandi komona bapériode na biso ya basi tomonaka chaque mois ya ye ezalaka ya souffrance abana kolela ye mosu ekokende suka ntina hôpital aza na myome aza na fibrome bandeko na ngai boti kokangaka bato bandoki na loyenge kaka boye kobebisa réputation moninga ozobebisa réputation ebika réputation basombaka te réputation ya moto basombaka yango te
savoir ya kosokola ezalaka pe te. Yo azobebisa sa personnalité ya moninga, yo azotonga ye, yo azokende koloba n'importe quoi ya lokuta. Yo mpe na motema no yebi ke eza nango bongo toza na bacomplication na yo, oza na baproblème na yo peut-être ya famille na bino, oza na baproblème na yo, mais olika kolatisa moninga libabe parce que vie na yo ezosimba te. Soki ya ezosimba te, nga à chaque fois nalobaka ke soki tata na aza na bomoi ekende otuna ye, soki mama na aza na bomoi ekende otuna, soki bakufa tuna Nzambe. Bandeko na ngai, soki boolanda lisolo malamu kaka ndeko Pauline na so na koyebisa na koexpliquer bino. Ndeko Pauline alobi ke ndeko Jeannette ayibake bana na libumu po Jeannette azokobota kaka. Bazalaka ba camarade, ndeko Pauline azalaka na mwana moko, ndeko Jeannette pe mwana moko. Après ndeko Jeannette azu mobile aboti bana mibali bakomi na bana misatu place ba problème ebandaki yango wana. Ndeko Pauline kota balaki mobile na kobota ezate ti lelo abotaka te mutu akoma ndoki ya vie na ye nanu ndeko Jeannette. Mais tandis que ndeko Pauline na âge à 14 ans alongola zemi ya ba mapasa, na âge à 30 ans alongola zemi ya mwana moko. Pe aza na problème ya myome, aza na problème ya fibrome. Naza médecin te, mais selon de na yo kaka ke mingi soza na ba ka wana ba myome de ba fibrome emelaka bana parce que yango ke na kozwa espace neti ke mwana ezo espace na kata libumu na yo. Elio ke na koluka traitement ozo kukumela na distraction okanga muninga ndoki. Luka traitement okozala pe oluki ba médecin ba ko aider yo. Ozwa zemi. Peut-être puis vous avez des complications, peut-être mobile dans des complications, peut-être que des complications vous avez des kanga vie na yo. Des ça que vous tate, mais aussi même ça ka réputation ba ninga boto tika makambo bo tika nga kutu parce que na ko côté matin na ko sala mutu makambo. Pour vie nanga et dépendre na Nzambe. Ils ont dépendre na Nzambe, ils ont dépendre na mutu te. Ils ont dépendre na Nzambe. Ce que zo simbate. Surtout pe bosa ba chrétien. Fukama lele la Nzambe. Ce qui t'attend dans un bon mais qui ne papa pour la vie dans les aussi batté. Ce qui maman dans un bon mais tout n'est pas quoi dans un bon mais tout n'a bango. Peut-être ça va pacte mort ba ça qui na vie pour nous dans la vie na. Nous dans la chance na e. Ba nous sou ba ça qui base en aba nebelé. Nzamba pc ba nebelé na vie n'est pas longo la même ba 15e même ba 20e mais à son côté ka ko bota. C'est-à-dire to benga bon ba ça ma bota nzamba pambola ya pesa ine ba nebelé. Yo nzamba pesi yo olongoli obwaki. Olongoli obwaki yo kasi ko zo bwaka makila mais ça déjà bon moya mutu ça déjà mutu so penza balinga frapper na ngwe talika ka mukolo mutu apesa ko batu na yo apesa ko batu ngo bo so penza mapesa ko bana ebelete na vino ndeko mtozola na ite soki video ko komela yo soki ko komela yo tika ko portera faux témoignage pa mundeko tika ko portera faux témoignage yo moko bi vino ndeko tambusa to ça ebele pe le bandi batu musuba kina banda kwa nganga pona ba succès pona makambebele peut-être pas yiba rapé musu akokena nda wanganga na ba poto pe ka po yiba bien. Mais vous savez que moyibi ozo yiba wana ya malédiction. Malédiction zo zela yo. Malédiction zo zela yo. Yo ilo luka solution à vie na yo, yo kangaka bandinga bandoki. Bino bokoma ba saint, bandinga bakoma bandoki. Botika makambo wana soki vidéo meko komela yo. Ndeko luka repentance. Senga pardon na ndeko so zoksa mulai. Démentir makambo na lokuta ndeko alelaka. Ta on peut kolela na ye, yo kozwa kimia te. Okozwa kimia te. Parce que ndeko alelaka air nyoso ozo kosele makambo ozo porter ba faux témoignage na batu akoma humilier akoma moya pousa pemela batu esatu bakoma mona endoki bakoma ko mona eka ke muta mabe ke abebisa vie na yo ke na poto boso ba ndeko te abebisa vie no me mutu akati na yebelo kote aza mutu aza pe na posa ya kozala l'aise abina nga kala zako ketika bala tapa moninga mo pe musuba zaki na yo mona ke tika bala na iso aza na ba course ndenge zala kaka soit albine ba weekend ketika bana sa ba course mo vite fait mo na bima na bala zate balinga suko yamba ete bakomaka na obima naza anga te na obima na bana nzoka te muto obima te pona nini po bakanga ye ndoki o ayebeli mutuna makolo te ko sali personnalité ba ninga ayebi yango mutuna makolo te mo binde no tamsa vie na yo. Oyebi nini ndeko nga ndeni otambusa vino ndeni obebisa passé na yo oyebi yango oza consciente tika kosalir ndeko yo mutu moko oza na 1000 complications alobi na nga aza na ba problème ebele la bazali ba camarade bana obeteli makambo ebele mais ako expliquer nani ayoka ye Jeannette alobi mama na koyebisa nani mama ya bana ebele na koyebisa ngo nani likambo munene boye na koyebisa nani ayoka ngai muta koyoka ngai azali te muta zo comprendre nga tata na yebise bato keza ngo makambo lokuta bakomaka kotonga bakomaka tayo anati na ba fête pe muta ko bengisa ye bato mususu bazali ko mona ba balance ba anniversaire bana akoma sala ka ba anniversaire bana ye moko
akenda so anniversaire à batute bato so bakoma kobenga komane ba camarade ya bekolo soit amona na yeke ba congolais ezo simba nango te bakoma ka kolakise mundo bakuta ndete ba shopo ba congolais mais oyo ayebeli mutu na makolo te ndeko luka nzambe soki veko mwasi soki video ekokomela yo luka elongi na nzambe luka kimia soki oza chrétien luka elongi na nzambe soki oza musulman luka elongi ya ala soki oza moto bokoko lokolanga luka bokoko na yo kende kobondela nzambe mpuntu lendo benga na kikongo kende koluka bango kende koluka bakoko na yo kende koluka opose bango question ya vie na yo pourquoi ezosimba te peut-être ça l'impact mo bandeko no basalaka peut-être maman na yo peut-être papa na soka za envie maman na soka za envie luka bango tuna bango tokuta na poto tokuta na sanze te boti kokosela bandinga makambo bandeko langa na kobeta no même lisolonga na kuta lango ekoma tina tel point muta yo keli muta ngo mawaye ko simba nga na nzoto na zemi elukela nga ba complication pona nini poka ba koselinga makambo boti kokosela nga ba makambo parce que kikamba kindoki l'état sabisaka yango te tellement l'état sabisaka te omona ndeko peta yo ba ko sale mabe mais yo moko za consciente au sala likita pona koma muninga bi ba salela likita parce que na ville ba vandaka ndeko Pauline azana famille na ville wana mama Pauline azana famille na ville wana ye na ville wana azaye moko na mobali o bazana ye na bana na bango na mobali na bana na bango mais ye Pauline na ville wana baza ebele siko tellement baza ebele ba camarade ya mama wana bakota likita bana ya mama ya mama leki ya tante na wana suki mama leki na wana bakota likita siko tellement baza na ba camarade na ba camarade batona so baloba keza ya solo ayokela ke mawanzoka makambu ya lokuta mama Jeanette ayisinga mama Oprah solo ke so plus loin obika chala zema lokuta alata zemi wana lata zemi wana tokena na fête par hasard fête moko boye nga babengisa nga na zaki invité pas na invité na fête wana po za bato bazolo kola musika na bato ka bayeba na bango bexi ndeko Pauline na fête pardon babexi ndeko Jeanette na fête ndeko Jeanette akebo na fête akuti ndeko Pauline na zemi po mona epe kala mona kana yete parce que basola bango pe disute bakuta na bango disute bon basaka na fête te asoki soit disant na zemi nzoka te zemi wana ezali nango zemi ya solo te balataka nzoka mpe zemi ya kolata bandeko na nga mboka oyo totika kokosela bato makambo eza kitoko te mpona nini okokosela ndeko na yo makambo moto wana ozokosela makambo aza moto lokola yo ye mpe aza na besoin ya vie ye mpe aza na besoin ya respect moto wana ozokosela makambo aza na besoin ya considération botika kokosela bato makambo botika kokosela bato makambo. En tout cas, la PC merci mingi na ba olandaka biso mama Pauline soki video ekokomela yo tika comportement les bien. Soki ozana ba problème ko bota luka ba médecin bazali na yebi pe ba bota kuna trompe mort bazali mama Pauline soki message ekokomela yo nga na yebi bato bazwa zemi sans ba trompe bazali bato bazwa zemi na trompe mort bazali ya solo problème na yo si réellement ozana problème luka médecin ko aider yo médecin ko peso ba traitement ko peso ba thérapie makasi okozwa zemi tika ko salir moninga azana posa ya vie lokola yo. En tout cas bandeko nanga isona zaki na ona poko lelo yango wana to partager ensemble peut-être yo zola nango za na même problème peut-être yo zola ndanga okosela pe bandinga makambo peut-être pe zola ndanga ba kosela pe makambo. En tout cas zo solution na ba question na yo na bosani te père double chambo ya Sam père double Sam na kati ya Londres na peso bambote belé à Miss bientôt Patrick à Miss bientôt za libala na ba bisou belé pe bonne chance libala les kamala li de mafuta motema Gérald kuma samba bientôt pe mariage na bino. En tout cas to sope bino ka ba frère zelo biso le ka ki bino pour zolanda ezaka pona lokumu na nkolo nous avons pour nous lendo zoka lokumu na nyoso zoleka na pesi bande koneso bolanda biso na MKD Oprah TV soki na robosa na vraiment bolimbisa me boza tellement ebele obozolanda biso pe bolanda biso banda ebandeli kino suka to pesi no vraiment ba merci ebele na bosante Magi Bola papa miyake na kati ya Hollande na minute aza na kati ya Allemagne bambote na ope belé siko zwami boza tellement ebele équipe mobima ya MKD Oprah TV na pesi no vraiment bambote belé mama Bernardine mama na pesio bambote sika ozali mama Mireille
Ngabudele na pesio bambote belé famille Ngamundele na Kinshasa bambote belé papa na nga mibamba bambote belé pourquoi pas mon chéri na bana na nga bambote na bino belé sika bozwami bino tout vraiment bolandaka biso pe Niclette naza vraiment na pasi tozolela elongo papa pe longo lisusu papa uti otika biso lisusu de papa mobimba la fois ezosala passe mais eza na motema tokabolaka douleur eza makambo ya Nzambe ye nde moto alingi eleka na moment oyo famille tombolo vraiment mes condoléances na boza pe na papa Jean uti otika biso en tout cas maman ni ça fait vraiment pasi douleur vraiment ezebele situation vraiment insupportable vraiment en tout cas zalaka yo zalaka makasi Nzambe ne muta permettre Nzambe ne muta yebi bambote belé na pesi lisusu na Shadrach Makinisi molandi monene na opérative mon petit frère propre na kati ya Montréal zalaka yo bino tu bolandaka biso bino bato bolingaka biso bino bato bosutenaka biso ata natangi kombo na to mesiko zayebaki na pesi yo mbote nayebi ke naportako na motema na pesi yo mpe bambote esika ozali babizu ebele bokontinue toujours kosoutenir biso bokontinue toujours kolandaka biso bopesa basuggestion na bino baremarque tokoki te mais toza kaka na mpona komemela bino bamessage tokozala nango toza kaka na mpona topartage basujet biso na bino ta neti sujet oyo topartage eza sujet moko mpasi moto azoluka kaka blessir moto azoluka kaka leti moninga daw akitisa ye aemilie ye me ndeko ozala makasi atako bakokitisa yo atako bakoemilie yo yozalaka makasi zalaka makasi en tout cas groupe molende ya WhatsApp bambote ebele na bino nyonso boza tellement ebele mama mopepe mama Blandine mama Sylvie boza tellement ebele mama Mboyo pe babino nyonso bambote ebele na bosante groupe on est ensemble pe bambote na bino ebele life pe bambote groupe life pe bambote tellement ebele na bino nyonso bozo soutenir biso bino bato bolandaka biso bino bato bolinga kopartage na biso basujet ya boye bino bato bopesaka biso basuggestion baremarque mpe bacommentaire na bino tozala yango vraiment mposa tokoki te mais tozomeka kaka na mokie oyo Nzambe apesi biso na makasi oyo Nzambe apesi biso na mayele oyo Nzambe apesi biso nde tozomeka mais yo mpe oza na likanisi na yo mpe oza na maloba koloba tia ekosala bien po ete mosala oyo ekende mosika en tout cas ozalaki tellement ebele ndenge nalobaki napesi bino vraiment merci tokutani na numero ya sika. Ciao.